yekutunde mutu na obeta ya ozonga faswa ozonga na kate basuki wana aibite aibinga biente amona nganda ya zobenga ngamwana ngamwana na e kachera linga mabete ye alinga abola kunokola ngulu bwana siaza batu mwa obeta na demika wa kufi okie ndenge tolobela kibino ke toko ya mba champion ya propre bomuni bia za deja wana ai mwana muke Mwana mugese ya zamu wano wa subaga na ndako ubiye oya sala nye ina ndako Ngana zamu wana muke mwana na ye ubiye mwana muke Kongo Canal 26 TV A tous les téléspectateurs du Congo Canal 26 TV Balobi, Masolo Zaka na Congo Canal 26 TV Balobi, Zungu ya Makambu Zaka Congo Canal 26 TV Lelo eza mokolo ya ba surprise mokolo ya bien boza deja ya kosepela ndenge boza wana lelo tomemela bino champion a beta alemba alobi balobi bien champion a beta alemba champion ya propre tango tozolo ba propre eza propre donc tozalaki na mwa congé na mwa formation merci ebele na mama Beatrice Laure Bukasa pour la formation nazo pesa bambo tebele na champion angulu machine rambo pourquoi pas lukamba siboli donc champion malema bambo tebele ou quoi donc dans peu de minutes na ozala na champion juste après c'est générique